Tu donnes le chef de ce pour ainsi pour le chef de ce, Seigneur de gloire. Le Dieu Tout-Puissant que nous servons, Père éternel, nous proclamons ta bonté, ta grâce, ta faveur, pour ta ainsi pour le chef de ce. Nous nous prédestinons pour le chef de ce, pour ta ainsi pour ce. Nous nous destinons. Je donne le chef de ce pour ta ainsi pour le chef de ce. Le Seigneur de gloire, le Dieu Tout-Puissant que nous servons, Père éternel, nous proclamons ta grandeur, car tu es notre Dieu, le roi du roi, le Seigneur des seigneurs. Manazalo Kolayo, le Sumasia, Nzambe Yalola, Papa, nous bénissons ton nom, Père de gloire, au festival en Chibisi, Jita en Chibisi, on a Astifodisi, Mara Astifod en Chibisi, on a Astifodisi. Tu es le Seigneur de gloire. Au destifo de âme, le chibesti, Odyssée, Mara, Astif, Odyssée. Zanzambe, Kola Pambola yo, Mama Dorcas Will, Zamba Pambola yo, Tracy Leker, Yesu Mona yo, Kola Pambola Bana Nzambe Nyonso, Ba Oyo Bazolanda Biso, Napoka Lelo, Bana ya Betel, Sika Bozali, Zamba Zali Malamu, Lola e Mona Bino, Lola e Pambola Bino, Zali Boso ya le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oyo akitaka na nkembo nzambo ya yaka Richard Kadima Yesu Masia pambola yo amona yo Zambe ya pambola mama na biso Sara Titi mafuta apambola yo nkolo Yesu amona bino nyonso bana ya Betel sika bozali kabola video Yesu aza malamu le roi des rois le seigneur des seigneurs maître ya likolo et maître ya se Nazana esengo ya ko partager na bino liloba na mbokona lelo Zambe ya lola za malamu mama na biso Gracia Kaseka nkolo Yesu amona yo apambola yo Zambe ya lola amona bino tozali boso ya nkolo bien-aimé kala te tozo banda message na biso oyo ko pambola biso na poko ya lelo mokonzi azali malamu pona ko visiter yo pona ko pesa yo solution à travers liloba ya Nzambe po ete makomelobi kondimezo utana koyoka pe koyoka ezali maloba ya Nzambe Nzambe ya kitaka na gloire Nzambe ya kitaka na nkembo oyo ayaka na consolation na mitema na biso azali Nzambe azali tellement fidèle na kati ya ba promesse na ye bien-aimé zala na esengo mokona lelo le 13 mokona lelo le 13 septembre 2020 Nzambe aza malamu. Deuxième dimanche ya mois de septembre, le Seigneur nous a fait du bien, il a s'approcher na trône de la grâce, uyoka nini oyo Nzambe azali nango pona biso. Tika nkolo wana mona yo sika yo zali, yo zana ndako zana na biso, zana motuka, zali partout en Afrique awa na UK, lola yo mona yo, lola yo pambola yo. Zana esengo ya ko kabola liloba ya Nzambe, la parole vivante de Christ. Liloba oyo eko pesa biso nzela mokolo moko to mona Nzambe liloba oyo bien-aimé tango ezo ya na kati ya vie na biso ezali ko kumba consolation ezo fortifier biso dans le Seigneur Nzambe azali malamu kolo amona yo esika yo zali Nzambe nanga apambola yo na peni ya lelo lola yo localiser yo pe eya na secours ya vie na yo eya na réponse ya situation oyo yo zali kolekana yango tozotonda Nzambe na temps difficile oyo tozali na yango oyo bana na Nzambe mokili mobimba na temps difficile oyo tozoleka na yango bien-aimé pona biso tozana esengo parce que nyonso ezoya ezokoma liboso na biso tokopesa kaka Nzambe merci. Pourquoi merci? Parce que toyebi ye malamu apermetaka ba temps difficile eyaka na ba vie ya bana na bato mais atikaka bango te azalaka na bango elongo pona ko consoler pona ko visiter bomo ina bango bien-aimé kabola vidéo partager vidéo kala te tozokota na message na biso ya poko ya lelo tika Nzambe nanga mona yo kolo nanga pambola yo Nzamba mona yo David Dema kolo Yesu Masia apambola yo bana na Nzambe nyonso bwisika bino bozali
Nkolo Yesu akanisa bino baye bazali kolanda biso à partir ya Angola, baye bazali kolanda biso awa na UK na province, même na RDC bazolanda biso. Nkolo Yesu amona yo pe apambola bino nyonso. Nzambe azali malamu bien-aimé na pokwa lelo nkola bongisi maloba kitoko oyo ekopambola yo na pokwa ya lelo oyo ekobénir yo parce que Nzambe tellement azali fidèle na kati ya ba promesse na ye. Toza toujours na confiance ya Nzambe wana. Akitaka na nkembo, akitaka na gloire, ayaka na consolation ya vie na biso aza Nzambe. Mawa na biso soki toko prêcher évangile te. Mawa na ngai soki na kokabola maloba ya Nzambe te. Ata na lobi na koloba te. Ata na lobi na koteya te. Me nazo yoka na kati na ngai lokola moto ezopela na lobela po na nkolo Yesu. Nazoka na kati na ngai moto po na prêcher na kabola liloba ya Nzambe. Na te ya likolo na ye na partager maloba ya Nzambe. Parce que ezali mission Nzambe apesi biso na sena moi pona ko préparer épouse pona lèvement. Dans le mokolo moko Yesu akozonga na mokili oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, retour ya Jésus ezali vraiment la vérité, ezali vraiment accomplissement ya ba promesse na ye. Dans le mokolo moko tokoyoka kirelo ekobeta. Tango tozomona ba situation oyo mokili ezokota na yango, ezozongisa biso na komona oyo ezali basimi ya temps. On a ko comprendre bien-aimé to uti wapi to komi wapi pe tozokende wapi. Ezala makambo susu to mona te mais lelo tobandi komona yango. Ezotalisa biso ke tozobelema vers le temps de la fin. Tozobelema vers le temps de la fin. Maintenant si Romero nkolo Yesu apambola yo mon fils, Zamba mona yo apambola yo. Yesu azama la bien-aimé. Kabola partager vidéo. Bana na Nzambe nyonso sika bazali bayo kamaloba ya Nzambe. Bazala béni na poko ya lelo. Parce que Nzambe wana ayaka na consolation ya vie na biso. Maloba na Nzambe ayaka pona kosunga biso, ko préparer biso pona lèvement. Ko préparer biso pote mokolo moko biso to mona Nzambe. Mokolo moko biso tokota na kati ya royaume. To zala na kati ya gloire ya nkolo. Yesu amona yo kadima Richard kolo Yesu Masia apambola bana na Nzambe. Nyonso oyo bazali kolanda biso. Nkolo azali tellement merveilleux. Nzambe azali malamu. Bien-aimé, nalingi mokolo wana na gloire ngana yoto zala kuna. Ngana yoto zala na gloire. Mokolo wana tokozali boso na ye Masia, mokonzi ya bakonzi, le roi des rois, maître likolo pe maître ase. Mokolo wana yona ngai to rendre gloire pa ya Nzambe. To sepela na kembo na ye. Oyo ezali mosala ngana azali kosala ya ko préparer yo po mokolo moko yo mona Nzambe. Na se ya moi ozala protéger. Na se ya moi otambola na vie oyo ezali victorieux, na vie oyo ezali vie ya bonzambe, ya kozala na bonzambe kati na yo, okomona bolamu na se pe okomona bolamu na likolo. Oyo ezali mission Nzambe apesi ngai na préparer épouse. Mama na biso Edith Nzonza. Nzambe ya lola apambola yo. Nzambe ya lola amona yo akanisa libota mobimba. Bien-aimé, mission Dieu m'a confié pour préparer l'épouse, pour préparer épouse pour l'enlèvement. Mokolomoko Masia kozonga. Mokolomoko Christa koyana sena moi. Pour préparer épouse, ozala na confiance en Nzambe. Tant ozo vivre na sena moi, bien-aimé, ozala na Nzambe longo. Ozala obattre l'assurance ya sali na yonko, bien-aimé. Ete mokolomoko yo okota na gloire na nkole longo, na ngaye elongo. Ko mona yango pe yo ko sepela parce que Nzamba za malamu. Kabola vidéo, partager vidéo, ngonga na ngai ekoki bien-aimé nazo kota na message na liko zo ata milité. Pona ngai ata mi bale misato bazali toko kabola, toko partager la parole vivante de Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, kolo azali malamu tikanko la pambola bino. Kolo azala na bino longo, Nzambe a localisé yo esika yo ozali, nazo kota na message na ngai na pokwa ya lelo. Azali Nzambe. Papa na biso na likolo na pesi yo merci. Na kumisi bo Nzambe na yo po ete yo ozali nkolo. Bana na Nzambe nyonso partout o bazali kona na biso na après-midi ya lelo isika bazali nkolo tika o localiser bango, tika o pambola bango mokonzi. Maloba na yo epesaka bomoi, maloba na yo e restauraka. Maloba na yo Yesu Kristo e yaka na secours ya vie na biso. Tu es le roi des rois. Moto moko oyazoleka na pasi na motema Nzambe. Oyazoleka na mitungisi mokonzi. Oyazana kati ya inquiétude père.
tika yo localiser ye, tika yo visiter ye, tika yo pambola ye nzambe, tika le boko na yo et mona ndeko mwasi to mobali moko Seigneur de gloire. Wazona biso na poko lelo, même si azali na hôpital, même si azali partout où il azali mokonzi, le boko na yo nzambe oyo localisaka, oyo pambolaka, oyo eyaka na consolation Père éternel, eyaka na ko consoler mitema ezali brisé et consoler ndeko moko Seigneur de gloire. Tomi se présenter liboso na yo nkolo. Tozali ba instrument oyo bongisi, oyo choisi pe otindi nzambe on a peuple na yo. Kolotika biso toloba te nzambe, mais yo loba ta parole Seigneur de gloire. Oye pambolaka, oye bénissaka Seigneur et bénir motomoko na poko alelo. To telemeli ma force nyonso ya monde na ténèbres, esprit nyonso ya incrédulité, azali ko briser yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Iblo liba tinda kili loba pe dikisaki bango sika bazali. Tika poko alelo mokonzi à travers cette parole et pambola motomoko. Même motomoko ayeba yo nzambe. Même motomoko a pousse na présence na yo. Oza nzambe pe okotika la nzambe. Dans le nom puissant de Jésus. Amen. Zambe langai apambola yo. Alléluia. Zamba zamalam. Bien-aimé, kolo azali tellement merveilleux. Zamba azali malamu ko pesa biso mokona lelo. Dimanche le 13, deuxième dimanche ya mois de septembre 2020. Tikan kolo apambola yo muto azali kolanda biso na après-midi ya lelo. Zambe langa apambola yo. Yo muto koti nanga ilongo poto kabola maloba ya nzambe. Teme nangai na bandaki na yango na kati ya moi oyo nazo continuer na yango, rien n'était possible à Dieu dans sa présence. Na présence ya nzambe bien-aimé, rien n'était possible à Dieu. Et loko moko ezali impossible pa ya nzambe ezali te. Nzambe wana akitaka pe ayaka na secours ya vie ya bana na bato. Rien n'était possible à Dieu. Et loko moko ezali impossible pa ya nzambe ezali te. Mais l'anda bien aimé dans le Seigneur. Mais la vie na biso bana na nzambe oto pesi vie pa yankolo. Na spika kibino eza ba situation oyo muntu akoko leka na yango po ete a ekotisa ye na kati ya destiné na ye. Muntu akoko leka peut-être na souffrance. Muntu akoko leka na kati ya vie na ye peut-être na ba difficulté moko songolo. Ce n'est pas que nzambe azana yote. Ce n'est pas que ozana nzambe te, non. Dieu a permis des choses et yaka na kati ya vie na biso po ekumba biso na kati ya destiné na biso. Mais eloko nzambe asengaka yo na ngai tozala na confiance ya nzambe wana. To garder fidélité na biso epai na ye. Pourquoi? Parce que nous servons le Dieu des promesses et des alliances. Mais il y a un bien dans le Seigneur. La promesse de Dieu est marche avec le temps. Vous avez la promesse, mais vous avez le temps. Le cognon se bibale oyo, ils ont marché de paix. La promesse et le temps. Cela veut dire qu'ils n'ont pas qu'on promettre yo. Mais ils ont le temps oyo, il y a moins qu'on s'accomplit dans la vie. Mais pendant la promesse, oyo nzamba promettre yo. Oyo nzamba laki yo libana. Alaki yo mwana, alaki yo eloko songolo, alaki yo mukanda, alaki yo voyage, alaki yo peu importe eloko nyonso yo zosende pa ya nzambe. Eza na promesse, pe ezali na temps ya accomplissement. Ya promesse o nzambe abongisi pona yo. Siko na espace ya temps wana, na espace wana entre promesse pe temps ya nzambe. Ni nzamba talaka ba oyo bazali fidèle pa na yo. Ndio molike mingi bamona kalokona ke nzambe azo yoka yete, que nzamba za mosika, que nzamba za te. Pendant la temps la promesse, pardon, la promesse et puis temps. Na espace ya temps wana. Yo il faut avoir la confiance en nzambe. Yo il faut aller dans nzambe. Pourquoi? Parce que rien n'était possible à Dieu. Naza ko répéter, rien n'était possible à Dieu. Nzambo yo nazali côté ya yo alemba na kailo côté. Nzambo yo ngana zali côté ya yo bien aimé, on a zali ko partager no maloba na nzambe alemba na kelo côté. Azali nzambe ya ba promesse pe azali nzambe ya ba alliance. A prometaki Abraham. Alobi Abraham alobi va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père. Bima na kati ya famille na yo.
Bimana kati ya libota na yo. Kende na mokili yo komoni sanga yo. Asali na ye ma promesse. A promettre ye makambo ebele. Ezalaki na cette bénédiction oyo Nzambe abongisaki pa Abraham. Akopambola yo okozala source ya bénédiction. Ma famille nyonso na se ya moyo ekopambola ma cause na yo. Okozala source ya lipamboli. Oyo akopambola yo akopambolama. Oyo akomodiri yo akozala modi. Cette bénédiction. Et c'est là que Abraham azwa asimba ma bénédiction wana ezala na kati na ye. Nzambe yebisi ke bana na yo bakozala ebele. Nakopambola descendance na yo. Nakopambola. Omoni bien aimé, Nzambe aza tellement fidèle. Landaka est très bien. Okopambola manapoko lelo. O comprendre bien aimé. Ma principe ya Nzambe, o comprendre, o vendre la carte ma principe wana, o comprendre que les pambol na yeza mosikate. Nzambe alobi na ye va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père. Pour Abraham, azwa héritage wana, azwa ma pamboli wana, a saisi ma promesse wana o Nzambe bongisaki pona ye, et l'opa liboso esengalaki a quitté ndako na bango, a quitté papa na ye, a quitté maman na ye, pe akendo. Mais ayeba quitté ke akokuta na ba situation difficile na kati ya bombo na ye. Appel nyonso ya Nzambe bien aimé dans le Seigneur. Appel nyonso ya Nzambe. Ezalaka na les obstacles ezalaka. Mais des fois Nzambe a permetaka les obstacles wana, a permetaka ba situation, obstacle ko za la souffrance ko za. Par exemple Abraham a komi na liye yango na mboka yango o Nzambe prometaki ye nzala famille ekoti akei. Akemi na Égypte. Souffrance. Tous les obstacles oyo ya na kati ya appel na yo, to na kati ya vie na yo. Ce n'est pas dire bien aimé dans le Seigneur. Ne konangai moi si to mobile. Yaya nangai to leki nangai. Papa to maman. Nazali kotali sayo ke les obstacles koko ya, souffrance koko ya na kati ya vie na yo. Mais ce n'est pas que Nzambe abandonné yo. Ce n'est pas que Nzambe azana contrôle na yo te. Non. Abengi mettre le temps et mettre le temps et puis les circonstances. A permettre des choses koko ya na kati ya vie na yo. Okoki koleka na battemps moko difficile. Okoki koleka na situation moko ya souffrance na kati ya vie na yo bien aimé. Mais ezo ya pona élévation na yo. Ezo ya po kumba yo de l'autre côté. Il y a lipamboli, il y a bénédiction na yo. Parce que Nzamba zo permettre la situation et ya pona nini. Pour des fois Nzamba lingi a formé yo. Ozala solide à travers yo. Bato mosusu bakoya. Oyo bakolike pa ya Nzambe. Oyo bakotala makambo Nzambe asali pona yo. Ekopesa bango pe foi. Ekopesa bango pe molende. Batala ke. Soki Nzambe asalaki pona ndeko oyo. Soki Nzambe asalaki pona mama oyo. Asalaki pona ndeko oyo. Pourquoi pas pona ngai? Na garder fidélité. Na confiance en Nzambe. Pe Nzambe wana visiter ngai. Dieu a permis à difficulté. Nzamba ko permettre souffrance que koya na kati ya vie na yo. Na kati ya Bible eza ba tebele. Depuis Genèse Apocalypse, oyo ba kotani na les obstacles, ba kotani na obstacle na kati ya peine na bango. Mais eloko yo li ko yeba, eloko yo sengeli o saisir, o retenir. Rien n'était possible à Dieu. Dans sa présence bien-aimé dans le Seigneur, impossible comme possible. Na présence ya Nzambe, bien-aimé, maladie, et l'omaka na kati ya vie ya moto, pe Nzambe akumbaka guérison. Na présence ya Nzambe, kufa elongwaka, pe bomo ekotaka. Amoni bato lokola ba Lazare, bake kobenga Jésus, balobi ke Seigneur, akufi, alobi te, kufa na ye ezali pona kufa na ye ezali ke kufa kufi ezali pona libela te. Mais Lazare alali pongi. Kufa na ye ezali po gloire ya Nzambe se manifester kati na ye. Cela veut dire ezala makamushe ko ya na kati ya vie na yo. Mais ce n'est pas que bien aimé dans le Seigneur ayez pour détruire vie na yo. Non. Ayez pour gloire ya Nzambe et se manifester. Ya mwana soto ke na Biblia
totangi na Romain, tozongi na livre à Romain. Romain chapitre na yango 8. Dans Romains chapitre 8, bien aimé, tu as dit la verset na yango 28. Vous avez un livre Romains chapitre 8, tu as dit na verset 28. Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestiné à être semblable à l'image de son fils, afin que son fils soit le premier-né de beaucoup de frères. Nous savons que du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Ba oyonzamba benga selon dessein na ye, selon plan na ye. Yango moni bien aimé, ces choses qu'on y a na kati ya vie na yo, makambo qu'on y a na kati ya bombo na yo, difficulté qu'on y a na kati ya vie na yo, maladie qu'on y a, mais maladie wana ekombo na morte, ekombo na kufate. Pour maloko yo nzamba lo ba pona yo. Ba promesse ya nzambe likolo ya vie na yo, bien aimé, il faut s'accomplir. Ils ont bandé comment ko botama na bango. Ils ont bandé comment ko bokola na bango. Bana tata mwasi, tamsu bana ya mamaleki. Bokola na bango, oyebi madame ke baza sur na vite. Eza parmi ba camarade na yo, eza bato o bena oza, baza ka ba mi na yo etim. Mais yo baza na vite, baza na bomo ite. Pourquoi? Parce que plan ya nzambe likolo ya vie na yo, il faut s'accomplir. Bokenda ta mususu na mai ko sokola. Okenda quelque part. Ba mususu ba dinda na kati ya mai, mais yo obima. Ba mususu bokenda place moko olala ta mususu na ba sorcier bandoki ya famille ba combattant yo ba kwakela yo maladie ba sala nyonso po yo kufa mais otikala ko kufa te. Pourquoi? Parce que destin nzambe ba promesse ya nzambe na kati ya vie na yo il faut s'accomplir, il faut kokisama. Yango nazo na moto moko banga kana yo te. Yo moto yebi nzambe ne crée rien ko banga te. Vie à moto, destinée à moto, et ça carrément beaucoup ya nzambe. Mais ce n'est pas tous les hommes, ce n'est pas Batonyoso, non. Alors on va préciser madame, ce qu'il a connu d'avance. Oh ya yebaka, avant bango ba yana mokili, ayebaka bango. Yango moni makambo ko sambela, makambo ko pesa, yako servir nzambe dans un esprit de sacrifice et pesa même Batonyoso te. Et ça ba oyo nzambe ayebaka avant bango ba yana sena moyi, avant bango ba yana kata mokili. Batona basala ka effort te. Yango mo na bisaki bino commission na bi, nazo croire na prédestination. Nzamba yeba kabiso abato ya na sena moyi. Yango mo di pona ba Eli, pona ba oyo basala kati ya destin ya nzambe. Bien aimé, ne crée rien ko banga te. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. De ceux qui sont appelés selon ce oyo ba benga mi selon destin ya nzambe. Oyo nkona yeba ka bango. Avant bango ba yana sena moyi. Beaucoup de gens qui ont famille, vous avez belé. Beaucoup de nombre de 6, 4, 7. Mais comment on a mis balé, on a fait sa vie et pas ensemble. Na zela na bango, ni bota bo mabaye pas inakolo. Zambazali malamu bien aimé dans le Seigneur. Zambazali bien, na kati ya vie na biso. Il faut tout comprendre bien aimé. Il y a des choses qu'on a katia vina yo. Souffrance qu'on y a. Dieu a permettre souffrance na katia vina yo. Mais pour mon élévation. Et ça qui nous, la fois passée, Joseph. Total parcours na ye. Total la situation où Joseph a coutani na yango. Ma propre frère ba yini. Libota na ye mobimba ba yiniye bakoko ba de malamu te. Pourquoi? Parce que bazo mona étoile na ye ezongenga bazo mona destinée na ye azo pesa message ya makambo nzambe azo talisa ye nzambe a fait vivre ye.
Comment haine, et ça qui habite ma banque. Baroy ko stopper yete. Pourquoi? Parce que destiné à Nzambe. Plein Nzambe na kati ya vie na Yesu ngela qui s'accomplit. Mais pour accomplir accomplissement, il y a ma promesse ya Nzambe, il y a élévation à vie na ye. Aleki na ba na makambo ebele. Aleki na humiliation. Aleki na moquerie ko finga ye, ko tonga ye. Aleki na makambo ebele bakamati ye babwaki na kati ya libulu. Babali ko benga ye moloti ndoto. Bien aimé, bakamati elamba na ekuti bapasoli yango. Bien aimé bako yiba yo elamba. Et ba yibi destiné à Nzambe eza likolo na yo te. Bako yiba yo elamba. Mokolo moko na convention. Na longoli veste na heko tia quelque part. Na kati ya veste ezalaki na mbongo na kati. Na tia veste quelque part. Na bandi ko patro ko sunga bande ko oyo tozosana bango musala. Satana moko awuta kisoki wapi. Ngape na moni yete. A telefone etikali makambo nyonso ezalaki pembeni wana asimba teleko moko te. Na kota na kati esika na chaki da veste ezate veste limo. Veste mutu moko te aza na kati ya ndako wana na kati ya nini ya salwa. Veste ezate veste limo. Bakoki ko yiba yo elamba na yo me bayibi destiné à Nzambe likolo ya vie na yo. Bakoki ko yiba yo bien aimé, bakoki ko botola yo mbongo, bakoki ko yiba yo elamba na yo e bako yiba eloko Nzambe achekate na yo te. Et soko za na relation na Nzambe, za na relation malamu, relation kitoko na Nzambe e ko simba te, e ezongela bango moko. Zalaka tellement la confiance en Nzambe ngana zote na pokwa lelo. Il y a des choses où nous les enfants de Dieu, tokutana kana yango. Nazo parler pour la bazali prédestiné et pas Nzambe. Batro ko ba Jérémie. Yo poko za la Jérémie on Nzamba yebi. Nzamba so yebi saye na yebaka yo avant ko za la former na ventre ya maman na yo. Ngai na yebaka. Je t'avais établi prophète des nations na yebaka yo. Avant ko za la former na ventre ya maman na yo. Ngai na yebaka yo. Bien aimé, ce qui Nzamba yebaka yo avant yo za la former na ventre ya maman na yo. Et pourquoi yo zobang? Nous avons aussi nous azate. Nous avons touché azate. Ce qu'il a connu d'avance. Ou ya yebaki d'avance avant bango ba yana mokili. Ou ya yebaka d'avance. Les a aussi prédestinés à être semblables à son fils. Ayebaka d'avance abongi saka yoza la mwana na ye na nzela na Yesu Masia ozo image ya Christ. Pourquoi zo banga zala fier na kati ya vie na yo, zala fier bien aimé ko banga le côté ko zala crainte na kati ya vie na yo te. Zala na sengo même situation zo le kanango nazo rassurer yo ne crée rien au bangate ayeba yo avoya na mokili nazo bana mama moko azolanda ngai nazo pesa yo nazo talisa yo mama na ngai nazo talisa yo Nzamba yeba yo avoya yo na seramo ko bangate ba humiliation ko bangate matongi ko bangate ba situation zo le kanango nazo bana ndeko moko ya mobali ne crée rien ko bangate. Ce qu'il a connu d'avance les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils, afin que son fils soit le premier-né de beaucoup de frères. Ne crée rien na kati ya vina yo, ko bangate parce que Nzamba yeba yo. Toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Plan ya Nzambe likolo na vina yo, il faut s'accomplir. Quand on entend la Bible, on a l'histoire de Jacob. Nazogi na ibandeli kotala comment naissance na bango, comment Jacob yaki na moki. Maman zaki na secret. Mais secret wana, même papa zaki na yangote, mais maman zaki na secret. Ya bana wana mibale, oba bibi na kati ya moki.
Nzamba pesi Rebecca message. Alors il y a deux nations, ma bota bibale et ça na kati na libomo na yo. Mais oya leki le cadet, oya leki ako dominer oya koluka. Mama zaki na révélation wana. Mama zaki na message wana. Mama zaki na promesse wana, o zaki na kati na ye. Deux nations eza na kati ya libomo na yo. Mais oya leki ako dominer oya koluka. Bien aimé, tant que vous avez un message, tant que vous avez une promesse en Zambé, tant que vous avez à l'obéir, Zamba a parlé na yo, vous avez un message en Zambé na katabi na yo, ne crée rien. Maman yebaki que oya leki a ko dominer a kulutu. Mais ndenge yango ko salama, Zamba yebisa ki ete. Message en Zambé zaka kodé. Ba pesi un message ba bi na ke oya leki ako dominer ya kolutu des nations eza na kati ya libomo na yo mais ndenge yango ko salama oya leki a dominer kolutu Rebecca zalaki na révélation wana te yango boni bien aimé des choses oyo ko ya na kati ya vie na yo po ekumba yo vers ta destinée Nzambe nda yebi zela oya tracé oyo ko leka na kati ya nzela wana okomi loba est-ce que na okota na destinée na ndenge nini mais sikoyo libala ngo pezo yate sikoyo mosala ngo pezo yate situation ngo peza boye ndenge nini mais bien aimé ndenge Nzamba ko kumba yo na vers ta destinée vers ndenge Nzamba ko kumba yo na pembe na lipamboli na yo bien aimé yo ko yeba te mais eloko moko yo sengeli ko yeba na kati ya vie na yo que rien n'était possible à Dieu. Il y a des choses et qu'on y a na kati ya vie na yo. Par exemple, souffrance et qu'on y a. Et je faire partir ya ko kumba yo na kati ya destinée na yo. Quand la volonté de Dieu doit s'accomplir, même les obstacles et comme à des avantages. Bakal et comme à escalier zomata. Quand la volonté de Dieu doit s'accomplir. Tangu destiné ensemble et les qui kati ya vie na yo même bakala oyo bazotiela yo na nzela les obstacles koyina ezokumba yo vers accomplissement de ma promesse ya Nzambe mais eloko Nzambe asengaka azala na confiance na yo eloko Nzambe asengaka longola kobanga eloko Nzambe asengaka longola doute na kati ya motema na yo ange ayebisi Zacharie, ta prière a été exaucée. Ta femme Elisabeth t'enfantera un fils. Akobota mwana. Ta femme Elisabeth akobota mwana, akosimba mwana na maboko na ye. Kobanga eloko moko te na kati ya vie na yo. Ne crains rien. Kobanga te parce que eko s'accomplit. Ne crains rien. Ta prière a été exaucée. Ta femme Elisabeth t'enfantera un fils. Tu lui donneras le nom de Jean. Ça, c'est le message que Dieu a libéré. Et pas il a envoyé naye Gabriel, après ça, et pas il y a Zacharie. Tout comme Penayo. Nous avons libéré le message et il n'y a pas de vie na yo. On a ban na yo, on a libota na yo, on a vie na yo. Acceptez au Nzamba ici. Logo na doute na kati ya motema na yo. Mais ton monde cet homme, Azaki na doute na kati ya motema na ye. À quoi reconnaîtrai-je cela? Car je suis vieux et ma femme est avancée d'âge. Alors tout le monde a doute. Tout le monde doute. Nakati na ye doute. À quoi reconnaîtrai-je cela? Bien aimé, on ne doute jamais dans ma promesse ensemble. On ne doute jamais dans ma bonne ensemble ici. Voilà pourquoi
envoyé de Dieu à Élisée. Moi qui te parle, je suis Gabriel. Je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Voici, tu seras miwe okoloba soute. Tant que vous avez douté na kati ya promesse ya Nzambe, na makambo Nzambe azoyebisa yo, vous avez douté dans la parole de Dieu, bien aimé, vous avez faire éloigner les pamboli na yo mosika. Alors bien aye, yo kolobate jusqu'où ces choses arriveront. Okolobate jusqu'à ce que makambo wana oyo Nzambe lobi ekoko kisama. Qui s'accompliront à leur temps. Et qu'on s'accomplit dans temps na yango. Et on a ça qui dit non. Et pas dans Nzambe. Et ils allaient, ma promesse ils allaient, et ils allaient dans temps ils allaient. Yango il faut qu'on se la taille en Nzambe na kati ya vina yo. Rien n'était possible à Dieu. C'est la taille en Nzambe. Ange ici au kolobate jusqu'à ce que ces choses arriveront. Parce que il y a sa confiance en Nzambe. Il y a tellement kaliboso en Nzambe. Aibi que Nzambe akosa kate. Aibi que mutoko kosa, bati bakosa. Otumusha ako promettre yo. Alors que donc nakobala yo na bali yo te akobala mwasi mosusu. Nakobala yo atikia azu engagement, atikia engagement wana akokota engagement mosusu. Combien de yo bazana maloba ya sukali na kati na bango mais bazoko kisa yango te. Dimanche passé dans le Bible, beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle, qui le trouvera? Ce qui n'a pas lié, n'a pas ça yo boy, n'a pas même yo na likolo, n'a pas kitsa yo na se, n'a pas ça yo boy, n'a pas somme la yo, n'a somme la voiture, n'a pas même yo n'a pas ça la boy, ce qui n'a pas lié, n'a pas ça la fidèle, n'a pas ça la nyonso. Un homme fidèle, qui le trouvera? Beaucoup de gens proclament leur bonté. Bien-aimé, Mouton nazote yo azali Nzambe. Wabengi l'Éternel. Azanzambo ya kosakate, azanzambo ya lobaka vérité. Ngana vivre tellement bolamu ya Nzambe, na vivre tellement ba promesse ya Nzambe dans ma vie. Mokolo moko te Nzamba kosa. Nzamba kosakate. Le biso batu la pressé. Tolinyaka tozwa nata na biso. Tolinyaka tozwa selon tukotaka na précipitation. Tolandaka bato. Ah, lokola ye azui, ngape fona sala tout nazwa. Lokola ye asali bo ngape fona sala, tokoma kolanda bato. Mais oyebite comment ndeko wana komi na niveau wana. Yo oyebite. Oyebite comment ndeko wana a komi na niveau. Yo oyebite. Mais ozotala na ils ont frappé. Oni kozela tana yote, ozali pressé. Yango moni mingi na biso to eshwaka. Tokotaka na ba échec. Mais ce qu'on se dit, taille en Nzambe, n'a temps convenable en Nzambe, bien aimé, n'a temps convenable en Nzambe, Abakouk Alobaki, Abakouk Alobi, j'étais à mon poste, je m'attendais. Nazali Kozela. Prophétie, Azali n'a temps, Azali fixé. Même les eaux oumela, n'a ina Kozela yango. Et qu'on s'accomplit certainement. Ayebaki madame ke Nzambe akosakate. Nzambe azali fidèle. Oya laki eko s'accomplit. Mingi na biso toli ko échouer. Mingi na bana na Nzambe, mingi na ba des hommes de Dieu. Toli ko servir Nzambe dans un esprit de compétition. Ozo sai na Nzambe na kati il y a compétition. Bien aimé, la compétition que de mon sikate. Mais ce que vous allez taille en Nzambe. Okomona loboko na Nzambe. Au mon accomplissement, il ma promesse dans Nzambe, likolo ya vina. Alors binaye, au kolobate jusqu'à ce que ces choses et qu'on s'accomplit. Bien aimé, rien n'était possible à Dieu, mais il a temps et Nzambe. Nakati ya vina. De souffrance et kokoya. Okoko de kanaba difficulté na vie na yo. Les okumba yo vers ta destinée.
Alléluia. Zamba Zamalam. Ce qu'il a prédestiné, il les a aussi appelés. Oyo a prédestiné qui a bengi bango. Ce qu'il a prédestiné, il les a aussi appelés. Ce qu'il les a appelés, oh Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Azali Nzambe Yabikam. Ce qu'il a prédestiné, il les a aussi appelés. Et ce qu'il a appelé, il les a aussi justifiés. A justifié yo bien-aimé là le Seigneur, Azali Nzambe. Moutako condamné yote, à ça justifié yo. Ye mutabenga yo. Ye mutapona yo, a justifié yo. Ce qu'il les a appelés, il les a aussi justifiés. Ce qu'il a justifié, il les a aussi glorifiés. Bien aimé, gloire ya Nzambe eza na kati ya vina yo. Gloire ya Nzambe, kembo na Nzambe eza na kati na yo. Pour les obanga. Pour les obanga. Voilà pourquoi ma communauté, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Christ est pour nous, qui sera contre nous? Lui qui n'a pas épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour nous tous. Comment Zambewana, Azana Kopesa yo, et l'oko yo sokonuka. Rien n'était possible à Dieu. Libala, ozoyango. Nazo di sayo, na promettre ozoa. Na ebizambo nazote. Élévation. Ya bana na yo, ya yo, omona yango. Na misu na yo mibana. Ba sorcier oyo ba envelopper famille na yo. Bakokoya ko yambola, ba yo confesser. O bazo combattre libota. Ba vendre la carte ya famille, ba combattre ka libota, ba sorcier wana, nazo yebisa yo ba ko confesser. Ba ko confesser, ba ko ya ba ko confesser. Ba combattre ka yo tamolai, ba vendre na nzungu ya sorcellerie, ba ko ya ba ko loba. Ba ko témoigner, biso que ko combattre. Et sa question attend. Qu'on peut s'attendre en temps au monde et le monde. Dieu est tellement fidèle. Bah, on a benga à justifier bango. Kourouka ka justification pas batoté. O bazo finga yo. O bazo chola yo. Ou kene ko se justifier te. Mouta justifier les amis Nzambe. Ce qui les a appelés, il les a aussi justifiés. Nous avons condamné à salité. L'inazambe wana servir. Kuruka justification te. Ata bazo finga yo na kati ya famille, na kati ya libota ya laksaka nini. Yenda zana bonzambe, yenda laksaka nini. Kuruka ozongi sa malobate. Nzamba justifia yo. Ce qui les a justifiés, ils ont su glorifier. Au monde abolam yanza. Zambaza tellement bien, azamalam. Si on comprend les écritures, bien aimé, on comprend ma combien Nzambe. Ozalana isembo. Et ça ma kamuso manotala mo zotala ngo boye. Obi bazo yebate. Baza mosika na Nzambe, bazo yebate. Bamba otala wezo mona na misu. Isto mona loin. Et ya aigle, zomona mosika. L'homme prudent voit le mal de loin et il se cache. Bazo combattre, bazo komi, bazo yeba oyo zate. Yo za loin, mosika na bango. Bazo na se. Omoni aigle so bazo mata likolo. Amata mati likolo. Azomona banyama nyoso baza na se azomona bango mike. Ya sa likolo azo comprendre. Ato bwaki soyi e comme sika ya zate. Ndenge yo zali. Pour muto benga yote, Yesu Masianda benga yo. Azolo ba awa, les écritures parlent bien aimé. Ce qu'il a prédestiné, il les a aussi appelés. Ce qu'il les a appelés, il les a aussi justifiés. Justifiés. Ce qu'il a justifié, il les a aussi glorifiés. Pourquoi Zobanga? Gloire ya Nzambe zana katina yo. Gloire ya Nzambe zana katina yo. Yo za pas comme les autres. Aux autres tables, on a ma promesse ya Nzambe na katia vina yo. Rien n'était possible à Dieu. Obanga
makelele na bango te. Kobanga koswana na bango te bazoswanisa yo. Kobanga te ndenge bazoko moke na yo kobanga te. Zala fier na oyo ozali. La Bible lobini oya liko mikumisa amikumisa dans le Seigneur. À se glorifier dans le Seigneur Jésus. Zamba zamalam. Tika motomoko apambola mana poko elelo. Tika motomoko nzamba mona ye akanisa ye. Oya zole kana situation difficile nzamba mona ye apambola ye. Rebecca azalaki na révélation ya bana mibale o bazaki na kateli bomona ye. Ayebaki malamu ke nazana message de la part de Dieu. Oya leki akodomine ya kulutu. Seule Rebecca azalaki na message ya Nzambe. Bien aimé, beaucoup posala mibale na kati ya ndako. Mais motomoko azana révélation, elle pamboli ya ndako azali. Motomoko azali esprit supérieur azo contrôler azo yeba. Et si ka batu musu bazo mona te me yazo mona. Tellement esprit supérieur eza kati na ye azo mona makambuto azo contrôler. Azo yeba. Na kati ya bana oyo Nzamba sa funguli nga pona ye. Aza grand serviteur de Dieu. Oyo aza mutu munene. Oyo te oyo kuna aza chantre ya nkolo. Oyo kuna aza source ya lipambo lipona libota na bambule zako ya. Mama Rebecca azalaki na révélation ya bana mibale na kati ya libomo. Oya leki a dominé ya kulutu. Ya omo tangu Isaac abengi oya kulutu abengi Isaac abengi nani abengi Esau alobi yaka alingi na kufa kende ko bomela ngai kende ko langa gibier bomela nga animal lamba ye nanga ye na lia mulimo nanga pambola yo. Rebecca na sima porte azo yoka habite zayete. Bien aimé, révélation est la lumière. La révélation est la lumière. Et la Bible dit quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans fin. Rebecca a une révélation. Il y a des nations qui n'ont pas de révélation. Le Isaac a dit que Esau que kende ko bomelangai animal na lia mulimo nanga esepela na pambola ye. Rebecca vandi na sima porte azoyoka. Le Esau akeya bengi Jacob abi papa na yo azana posa animal kendi yo kene musika yo kene ga na kati ya Belgérie au na kati ya anda. Bien aimé, la révélation est mwinda. Et si quand tu me souviens que le kuna, mais où est la révélation? Où est yebi? Où est la révélation? Azar à l'aise, azar à kini à force à rater, à forcer. Parce que a yebi destiné, il y a vinaye, il y a libotanaye. Et si quand Zamba okumba. Alors yo kenete yo kenazamba te yo kenesika ezawa zo kenete me yo awa kaka na kati ya ndako awa ezala makambo ko sala mawa kuna te mutu asa na révélation. Bibi quand il n'y a pas de révélation le peuple est sans frein. Révélation ezali mwinda et sika bato musu bazo mona te me yo zo mona. Et si quand tu nous as la difficulté à comprendre les pamoli, les yozomona. Il y a un qui a des rois, babengi femme sunamite, une femme de distinction. Azaki femme, azaki moi sur azaki comme mon amosika, abi cet homme azali motoranzambe. C'est au bengi en anda qu'on a dit. Avandi asali musala en Zambé. Bongo kenayi. Nzoka yibi que tant azoko benda l'homme de Dieu dans sa maison, azoko mbali pamoli. Révélation ezali mwinda.
Quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans frein. Bamingi barata li pamboli. Bamingi barata bénédiction na kati ya vina bango. Ko bazana mission ko monate. Bazana esprit supériorité. Il faut comprendre des choses. Faut avoir l'esprit supérieur. Ozo mona bisika ba musu bazo monate. Ozo kumba solution na bisika ba musu bazo kumba. No bazo kumbate, mais ozo pesa solution. Rebecca alobina Jacob abi yo kozwa wananda kuna te yo kene na zamba te kokuluka kuna te zawa awa yaka na lamba yaka to bomya bongisa na préparer okumbela papa na yo abeta lilubu azwa yango mama pesi stratégie Jacob azo banga lui mais nako kene liboso na yeme ngana grand frère tout ça différent. Il y a ça ba poil mais ngana ça ba poil tabi ko banga te ngamoko mais akola kelanga mabe alebina ndimi malédiction wana ya panangai azalaki na sir azaki sir na révélation azaki sir na bilobeli o nzamba ibisaki muto azana bilobeli muto azana avani na kata ba promesse ya nzamba abanga te aza sir na nzambe oyo alobela ye nzambe oyo abenga ye nzambe ya pesi mission. Pourquoi vous tâtonnez mingi na biso tozali ko tâtonner mingi na biso tozali ko komba na mosala ya nzambe tozali ko bitumba tozali ko bunda muto azali sir na ye akowela même pas ba fidèle akozala même pas na donc oza sir na nzambe ya benga ye. Pourquoi oza obanga pourquoi oza obanga ça oza sir na nzambe wana te peut-être muto na benga yo. Mais moi si to mobali soko ozali sir na nzambe ya benga yo mosala yo zo sala nzambe na pesa yo lotomo nzambe pesa yo mandat ya kosala yango. Pourquoi tu crains pour les zo banga? La révélation de ta parole est claire. Révélation ya maloba na yo efungolaka bato. Moto azali na révélation abanga te. Ako combattre pe baninga na ite. Ako bundisa pe baninga te. Ako combattre bango te. Asa sir na oyo yazana. Ako bakela pe baninga kolobe maloba mabe pona baninga na ite. Non, asa sir na oyo yazana. Mama oyo yazana révélation. Papa yazana révélation. Ndeko mwasi to mobali oyo yazana révélation ya Nzambe. Oyo Nzamba loba pona ye. Oyo Nzamba sala yazana nenga zali. Abanga te. À craindre rien. Rebecca Zaki si parce que déjà ange qu'on a confirmé qui est Azaki na yamu. Jacob alobi maman mais papa au maudit ngai parce que quand on connaît aussi banga Monique nazala ba poil te lokola Isaou mais na ozo malédiction abina lingi malédiction wana ya likolo na ngai na yebi o ngana kosala kaka même wana yo zoboma taba wana zoboma kam yaka na poil na ye na kolatisa yo na nzoto okende malobo yo Nzambe alobela kinga faut s'accomplir. Alatisi ye pa poil ya nyama apesi biloko kele komela papa na yo akomi pa ya Isaou et pa ya nani ya Isaac papa na ye na labi déjà oh mais voilà zo yoka ya Jacob approcher où ça non approche asimba ye boye ba poil voilà Jacob mais mon na zo yoka ya Isaou non voilà Jacob mais zoto ba poil olibisi ba poil zoto nazo sentir ya Esaú mais voix nazo ka Jacob habite Zambia papa ko Isaac azeko mona soutien ako mobange alinga kufa albe zalinga Nzambe na yo asali ke nazo animal na rapide Rebecca vandi azolanda conversation azaki si ache maboko abani ko pambola yi. Bien-aimé dans le Seigneur. Yamomoni tellement
azalaki na révélation na kati na ye Rebecca pona Isaac pona pardon pona Jacob. Bakoki kosala ye mabe te. Parcours na ye kokende ti epai ya Laban akutani na ba obstacle. Son frère a raté lipamboli parce que Nzambe déjà salobaki avant bango babima na kati ya mokili. Maman azaki la révélation oyo aleki akodomine ya kolutu. Mais ndenge yango ekosalama ye même mama ayebaki te. Nzambe ye moko atrasaka banzela na ndenge na ye. Yango moni babengi ye le Dieu de promesses et des alliances. Ba promesse ya Nzambe na kati ya vie na yo bien-aimé. Oyo alobaki pona Abraham. Yango ne kiti pa na Isaac. Yango ne kiti pa ya Jacob. Yango ne kiti pa ya bana na ye. Nzambe azali bongo. Ako promettre yo, ako laka yo. Des choses qui sont dans la carte de vie na yo. Tout comme peut qui sont dans la carte de descendance na yo, na bana na yo, et ça accomplit. Oh, il y a le bapon na yo. Mais il faut garder fidélité na yo vis-à-vis d'ensemble. Alléluia. Azanzambe, bien-aimé. Azanzambe. Mais tant que Jacob a kimi ndekonaye, bien-aimé dans le Seigneur. Awa naza expliquer kaka que Nzambo nazote yo ba promesse na ye likolo ya vie na yo et que ça accomplit moto moko te même na famille ya mobali na yo, même na famille ya mwasi na yo, même na ba camarade, même na nzela, même na famille côté ya maman, côté ya papa na yo ba ko stopper destiné à Nzambe o ezali pour la vie na yo ba ko stopper en côté. So tangi Biblia o comprendre dans Genèse 28 chapitre 10 au kitatina 13 au comprendre que Jacob ma promesse o yalobaki na Abraham yango na s'accomplir likolo ya Jacob. Yango babengi ye le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Pourquoi batangi Esaü te? Parce que azalaki na kati ya plein ya Nzambe te. Yo za na kati ya plein ya Nzambe bien-aimé. Ko banga eloko moko te oyo Nzambe aloba pona yo ko s'accomplir. Oh jaye Nzambe yebisi nani Jacob alobi na ye mabele oyo chemutu awa. La terre sur laquelle tu es couché, je la donnerai à toi et à ta postérité. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Et ça, malheureusement, c'est ça qui est Abraham. Azali Zambé. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Oh, Yazala qui est Abraham, Yohan Azana Isaac, Yohan Azana Jacob. Oh, Yazana yo, Yohan Azana na bana, na kati ya bana na yo, na bana na yo, na bana ya bana na yo. Pour il y a l'acquis yo, il y a promettre yo, il faut s'accomplir. Il faut s'accomplir. Fait qu'on ça. Mon souci c'est qu'on s'accomplit pendant qu'il y a la vie. Mais mon souci c'est qu'on s'accomplit. Comme si on aalité. Mais on va dire qu'on vivre bola mo yanzam. Va dire qu'on vivre malba on zamba le baka na mama na bango. Malba baka na papa na bango. Va dire qu'on vivre bola mo yanzam. Ainsi de suite. De génération en génération. Kombo na yo yoza na yo te, mais kombo na yo tikali kotangama na sena moi. Nzambe akokisaka. Natanga na Biblia on a moni Simeon. Simeon azali kozela accomplissement ya Messie. Mais dit lobi Simeon azali kokite akitaki temple te.
Pourquoi? Parce que azalaki averti na molimo santo que yo komona Messi, yo komona Masia na miso na yo. Metala âge aussi mais akomaki na yango. Mais malobo nzamba ebisaki et s'accomplit. Rien n'était possible à Dieu. Il a dit à kitaki jamais temple. Jour et nuit, azalaki na kati ya temple. Dans la prière, dans l'adoration. Lipambo li fait kuta yo na kati ya prière, na kati ya mosala ya nzambe. Mutu azali na kati ya destiné ya nzambe. Il faut bapambo li ekuta yo na kati ya nzela ya nzambe, na kati ya nzela ya nzambe. Ma bénédiction ya nzambe, ba promesse ya nzambe, et fait kuta yo na kati ya mosala ya nzambe. Ngana zana mawa komona bandeko mingi ba abandonner nkolo. Ngana zana pasi na motema komona bandeko bazaki fidèle pa ya nzambe. Apesi nzambe mokongo. Il y a des hommes de Dieu, il y a des enfants de Dieu. Oyo ba abandonner ba promesse ya nzambe na kati ya vie na bango. Pasi na motema. Bamusu bazo ko comprendre, bazo ko supporter souffrance te. Or souffrance c'est ko faire partie na kati ya paix ya nzambe na kati ya vie na yo. Appel mon côté oyo kokota na kati na yango o nzamba ko benga yo sans souffrance, sans ba difficulté, sans les obstacles. Mais na yebi ke azali mettre à temps peut mettre à circonstance. Malgré les circonstances, malgré ba difficulté ko ya. Malgré ba nini ko ya bango ni kakata na ko ya. Na kati ya peine na yo, na kati ya ko benga mana yo. Souffrance ko ya, mais zo kumba yo na kati zo faire partie na kati ya complètement. Na ko tindika yo na kati ya lipambo. Fallait qu'il la banza a persécuté Jacob. Et c'est là qu'il la banza à combattre Jacob. On zamba même Jacob en gloire en gloire. Zamba ko ebi sai bima na kati ndako ya là-bas zonga na Bethel. Et c'est kana kutana kinayo. Et c'est là qu'il Pharaon azala. Pharaon il fallait qu'il azala. Pour aller parce que les enfants de Dieu bamona le boko ya nzambe. Nzamba utilisa ki Pharaon. Na Romains chapitre 7 na verset 17 chapitre 9 pardon. Na Romains chapitre 9 verset 17. Et c'est là que Pharaon azala pour nzambe amoni sa gloire na ye. Pour le boko ya nzambe moni sama. Mokili est témoigné pour la grandeur ya nzambe. Et c'est là que Christ a le cana Golgotha. Et c'est là que Christ a le cana katia souffrance. Et c'est là que Christ na katia ya koyana ina sena moi. Il fallait qu'il passe par Golgotha. L'œuvre de la croix. Golgotha, il fallait que Christ a le cana Golgotha. Aleka na moquerie, aleka na souffrance pour akota na gloire. Élévation mon côté kokoya nakati ya vie na yo bien aimé nzamba ko positionner te soko leki na souffrance te o leki na mikakatano te bato lokola ba Job ba pécha kité bato lokola ba Job ba pécha kité mais Job te dit quelle souffrance oh Job akutana kina bana bakufi zoto na ye komi et comme na maladie ce qui a PC ce qui a nini zoto ya Job baby même sa propre femme na ye a initié que non finga nzambe et puis kufa ba camarade bazé qu'on s'approcher de na Job ba komi ko initié que nzambe yo sambela ka vraiment nzambe yo sambela ka vraiment Job finga ka nzambe kufa na ye bien aimé kotala ba camarade te kotala ba o bazali gauche droite te. Regardez vers celui qui t'a appelé. Oya Bengayo. Koulanda, Kochola ya batote. Batu va décourager yote. Oyo Zambe aloba pona ye ko s'accomplit. Et hoki sama.
Job aleki na difficulté. Bana nyoso bakufi. Biloko nyoso ebeli. Toyebi maloba ya Nzambe. Comment Nzambe a restauré? Motomoko a s'attendre na restauration. Motomoko azoleka na pasi a s'attendre a zela amona restauration ya Nzambe na kati ya vine. Kalate, mosikate. Bien aimé dans le Seigneur. Même na kati ya moi, même na moi tozoba, même na anewe. Au vivre restauration na kati ya vine. Nzambe ya consola kami tema, o ezali brisé, aya na consolation na vine. Ne crée rien. Olanda oyo bato bazolo bate. Kozala pressé te ya kotali la bato. Kozala pressé te. Kosala te po bato bazo sala ngana sala. Non. Jour moko ezala ki fête ya ba Juif. Yesu fala kene na Jérusalem. Akene na Judée. Yesu alia kene na Judée te atikali na Galilée. Mais ses frères propres, bande qu'on a yé propre, dans Jean 7, Jean 7. Ba frère na yé propre, ba yé quoi ça y est. Mais ça fait qu'il y a tabernacle. Et ça fait qu'il y a ba Juif, il faut qu'il y ait une Judée. Kuna bazo zela yo. Bazo pousser yé pour akende na Judée. Yesu lobi. Mon temps, tant nanga ina ne kokite, na ne comité, tant nanga e kokite, na ne comité. Bien aimé. Alors bien bango, ce n'est pas le moment. Tant nanga na ne comité, moment nanga il n'a pas encore arrivé. Pourquoi vous pousser? Oh non, il faut que ne Judée. Pour ceux qui sont là, ils sont là, les Nzambe. Batu baza, ba disciple yo baza pe na bezo ba mona makambo yo zo sa. Mokili pe za ko zela ba mona Nzambe oyo zo servi. Yesu lobi. Le moment n'est pas encore venu pour moi. Ko sala kate pour na bato bazo tindika yo. Ko sala kate pour bato bazo pousser yo sala. Kokota la engagement mon soute pointe batindiki yo non bien aimé dans le Seigneur. Linga ta ya Nzambe. Et on a dit non. Promesse ezali na promesse ezali na temps. Il faut zela kata ya Nzambe na vie na yo. Ah bazo pousser Jésus. Bato bazo pousser Jésus à na Judée, ezala ki ba pagano te. Ezala ki bato monsieur libanda te. Ezala ki propre ba frère na yo. Jésus le dit, le moment n'est pas encore venu pour moi. Mais pour Nabino, moment est en déjà. Pour Nabino, temps est allé. Pour Nabino, toujours le bon moment pour Nabino, beaucoup ça Nabino beaucoup ligne. Mais pour moi, ce n'est pas le moment. Pourquoi? Parce que nous sommes différents. Nous sommes fils à promesse. Nous sommes filles à promesse. Kosala kate pour un sentiment ya kosala kokeni na ba compétition te yo zela moment pendant que bato bazo ke na ba compétition pendant que bato bazo sala po bato ba mona bango ba okeni na ba rando so ba benga ba rando ba okeni na makambo yo za mona na Nzambe okota na makambo te moment na ne ko kite pour une élévation na Nzambe za tellement bien on a zoté yo zela temps convenable. Zera temps ya Nzambe. Ba poussa ki eli susu akene kosala ba miracle ba bina ke ba 20 sili mais Seigneur ah 20 sili et c'est ça la miracle te. On ça la miracle te parce que masanga baso me sili. Alors mon heure n'est pas encore venu. Temps. Alléluia. Temps na le comité. Zera katana yo, ce temps est commis. Moto ako timba ako donc so au côté à destiné au côté na tana yo bien aimé au simba yango pe ko sepela mais ce qu'on précipité na ta ya Nzambe te eza pasi tika Nzambe amona yo tika Nzambe apambola yo dans sa présence impossible comme c'est possible dans sa présence bien aimé si Jésus Christ
dit c'est possible, alors c'est possible. Linga ose la taille nzambe. Yoko kene na bawe bazo kene na rando te, rando no. Yeto kene na compétition te, yoza différent. Yeso lobi pona bino. C'est encore temps. Moment époque. Bozana moment tangu nyonso, mais pour moi, pona ngai. Na ose la taille nzambe. Na ose la taille nzambe. Asala kana tango na ye, na ngonga na ye. Lero ngonga na ye betaka. Obana kosala yo zua. Ye alakisaka nini? Ye kaka ye alakisaka nini? Te nazali na ta na ngai, na ta ya nzambe. Lero ngonga betaka. Oko voyager na bo pete nyonso. Oko kamwa pena ke non, makambo bato bazo zela, bato bazo sala bakuwa basi bakende boya kebo, ko basi bakebo me yo ye na bo pete nyonso. Parce que ta ya nzambe ekoki na vina. Nzambe apambola bino, ngonga ekoki, Yesu amona bino apambola bino bandeko tokutani mardi. Message na biso to continue yango. Nkolo Yesu apambola bino nyonso olandi biso. Zela ta ya nzambe na kati ya vina yo. Ko prespite, ko kota na ta ya bato mosusu te. Kozala na zua pona bato mosusu te. Tango Nzambe a élevé moto, Nzambe atomboli moto, Nzambe apamboli libota, apamboli famille, apamboli moto moko, beta maboko, rendre gloire pa ya nkolo. Zela ta na yo. Tellement oli ko zela ta ya Nzambe te. Ya mwana ozali ozotali la bato. Okomi ko tatone, nakende boy, nakende boy, nakende boy. Okomi ko kopie bato, nasalaka ndenge ya zo sala. Nasalaka ko kopie bato te, zela ta ya Nzambe. Ba promesse ezali. Maintenant, ange ayebisaki Abraham. Ange ayebisaki Abraham. Je reviendrai. Nakozonga, na temps fixé ya Nzambe, nakoya. Sarah kosimba mwana, na temps fixé. Et pas na Nzambe ezalaka temps, na temps fixé. Il y a quelque chose qui soit étonnant de la part de l'Éternel. Au temps fixé, je reviendrai vers toi. À cette même époque, Sarah aura un fils. Zerata ya Nzambe. Zerata ya Nzambe. Ya susu mosikate. Eza pembeni. Nzambe akobimisa yo place wana. Okokota na gloire. Okosimba mwana. Okosaisir lipamboli na yo. Et puis tango na tango ekokoka. Okobosana bata ebele oyo leki na yango. Okose souvenir sous nango te. Bataille angoisse, bataille difficile, il y a souffrance, oh il est kinango. L'air temps Nzambe, il faut kokisama na vie na yo. Oublier souffrance nyonso il est kinango. Obandaka ko témoigner Nzambe za bien, Nzambe za mal. Te muta ko sala ka Nzambe. Nkolo za merveilleux. Nzambe sali boye, Nzambe za Nzambe. Tango temps ekokoka. Zela ta Nzambe. Ko précipiter te, ko landa bato pete. Bato batindika, parce que tindika Yesu, ma propre frère na ye, kende na jide, or na jide, ba jif bazo linga ba bomba Jésus. Ba bazo tindika ye, kende na jide, kende bato ba mona ke yo de moto yeda mokili, bato ba mona ke Nzambe za na yo, kende na jide, Jésus a dit, pour moi, ce n'est pas le moment. Jean chapitre 7, au mona bakambwana. Pona bino temps ezali, pona bino toujours temps ezali. Mais pour moi, ngana différent. Ba maluka nga bomangai, mais bino te. Ngana za na mission, ngana za mise à part. Yo za mise à part. Yo zo la ngai maman, yo zo la ngai frère, yo za mise à part, yo za différent. Ya mo mona ka vina eza ka via combat. Vina eza ka via facilité. Eza ka via combat. Pour oya bengi wa yebi.
Père, napesi yo merci. Nakumisi bonzambe na yo papa. Pambola bato nyonso balandi biso na pokwa lelo. Pambola mabota, pambola ba famille nzambe. Pambola bana. Bao nyonso bazala kati ya destiné na yo nkolo, bazala protéger, bazala garder Seigneur de gloire. La promesse na yo ezali fidèle. Tant yo préparé pour to kota na kati ya destiné na biso, eli pambola na biso ezali nzambe. Ibolobi ata ezo umena tozela. Tozela na kati dans un esprit de persévérance. Dans un esprit de sacrifice ya ko servir yo. Aux ensembles pe kotika na nzambe. Comme Siméon, azala ki averti na Saint-Esprit que yo kokufa te, ki no komona Messie, yo kokufa te ti yo komona Masia. Ibolobi akita ki temple te, azala ki kozela na promesse na yo nkolo. Oh nkolo, sima moto moko azola na biso na pokwa lelo. Oya la ninga na pokwa lelo. Azala toujours fidèle et pas na yo nkolo. Oya zaki malade azo bele na minute oyo. Azala guéri au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Moto nyonso nzambe oyo kibiso na pokwa lelo. Que ta parole ait restauré sa vie. Bénis les enfants de Dieu. Bawe bazali menacer l'esprit de mort. Na telemeli pouvoir nyonso. Esprit de mort na kati ya vie ya bana na yo. Ezala monsika ekende na ligne zaride. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bako sisambula oyo. Bako kota na 2021. Na gloire na yo Père éternel. Maladie ekende monsika na bango. Au nom puissant de Jésus. Que la grâce et la faveur de Dieu et accompagner vos vies et vos familles. Au nom de Jésus. Amen. Zabelanga pambola yo, apambola David Adema, hallelujah, be blessing apostle Dema. Ngola pambola yo, Augustin Tabes, ngola pambola yo, Kayala, Zamba pambola bino nyonso, bonandi biso, mama na biso mamisa, nkolo yesu amona yo, apanse na yo, musala ozosala, ngola pambola bino nyonso, Zamba pambola, bana nzambe nyonso, balandi biso, na poko ya lelo, yesu masi amona yo, matesi, Romero mon fils, Nkolo Yesu apambola bino, ngolo ya nzambe continue comme marcher na bino ensemble. Richard Kadima Yesu amona yo, Tracy Leke, Yahweh na bibele amona yo, amen. Nzambe alola amona bino, apambola bino na lingi bino mingi dans le nom de Jésus. Que la grâce et la faveur de Dieu. Mama na biso Dorcas Will, nkolo Yesu amona yo et apambola yo, amen. Nadine Nyembo, nkolo Yesu apambola bino nyonso, bolandi biso na pokwa lelo. Lobby lundi, le 14 septembre 2020, à partir il y a 4h à 5h du matin, tu as une prière na biso, chaque le matin et à lundi, pour la kotika semaine mobima na maboko na nzambe. Ozanga prière wanate, et kozala direct na Facebook. Nzambe na biso, apambola bino nyonso, oyo bolandi biso, mokolo ya jeudi, tu as une prière na 18h. Mardi, tu as une live, lokola lelo, Oka maloba ya nzambe à partir ya 18h. Kolonanga apambola bino botika la malamu. Vraiment bye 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 bye. Lola yemona bino. Amen.